Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Mais Magali aloba makambo oyo bato bakasa akosa, akosaka ne te, abimisa bavérité. Aloba ndeti ni ya Fivete. Fivete abokola mobali mwana ndako. Mobali yango kutaka ntina te na bapasha nyonso tu. Fivete obokola? Mwana mwasi aza mpena mito. Ah, Fivete. Aza mito. Fivete te, bokosa, botika Grâce kimia, botika. Totikile biso. Botika Fivete na Fivete, nalingaka te. Mito, atika mpe kozwa lokuta. Bayi Fivete asala nini? Magali aza liboma te, comprendre mani. Ngai nabokola mobali, mani abokola mobali, bokasa bokola na kokasa na mobali kaka nde na basi, baninga basi nde balembolaka ye. Kokasa na mobali kaka nde na basi, baninga basi nde balembolaka ye. Soki asa bokola mobali, abosa mobali oyo abokola oyo banda kolesa ntina suka. Mais sala yebanga perruque afongola planta na kimbongo nde ti lelo asenga perruque nanga, azongisaka te. Grâce, ngai nayebi ndako nde, mais Grâce ale ya ndako na nga, tovanda mpe ya toseka. Soki mobola abengaka bino bwana ndako de bino, est-ce nga riche ezalaki na bandako na bino? So naza mobali na nga na bokola, oza obligé kobeta lisolo libanda. Soki osali bongo mpe na ofinga vie na yo oyo osala pa mibali, non, toza bino aloba ngo na aloba ngo mpe ya mabe. Boa balâche, boza mikala. Grâce atikala jamais kotinda bino mpo yebi ezalaki mpe lumière na kati ya groupe na bino wana kirindika. Grâce ana étoile te, Grâce ana étoile te, ana ventre ma ana étoile te. Totia na ndenge ya logique des choses. Nga ata ndeni nakosala yango te. Yo envie kirindika tu, yo obenganga Sara ti yo. Grâce asolisa o makambo nasolisa yo, bamani nyonso to ngai nazobondela bango tu. Fivete sololela Fivete tamanya na obenge kutu alingi na ye te. Ye Sara wana monoko poto lokola poto, monoko lokola mosomba. Sara oza imbécile, oza con, oza eloko te. Jojo. Sara oza imbécile, nga fingo eza imbécile, oza con, oza eloko te. Na mona réseaux sociaux ya YouTube, oza fi ya makambo topesa todégage te. Osalaki mokala oyo nga nakosala te. Boye na tina osalaki boye mpona ofingele bato idéologie ya Karine Mokonzi. Tu dis ça toi-même, lelo bosala liyongi na bino ya batente mibale, batoro mpo bafaire chier banani ndeti nga. Bosala boso boni ngai na boye, nga koma na mbwa bakata singa na finga yo, na fingi na Grâce, bino mbale mabe. Soki ata oyo bosala nga bamadame, bosakana na nga te. Balâche nde babino mbale, basanisi mpe batoro, boloba mingi na ntango elongi sans make-up. Malembe. Sans make-up, nafi ya maquillage ekende ezonga te, naka simple na elongi na nga, natambolaka bongo na beauté ya maquillage te, nakata mpe suki na otambola. Yo Grâce oyo otelemeli ofinga mama bagrâce, miyoka na yo na voice ya yo, yoka kolela mama bagrâce ndenge alelaki. Mama wana yoka nde ozofinga mwana ye, azotonga mwana, azobeta lisolo ya mwana ye mpa mama Mulopo songisongi, apesa yo bavoice. Arrêtez, Malupa a rien à voir na makambo. E azali. Oh. Aza rien à voir comment? Po mbuka azoba problème ebele na Grâce na bato mpo na Grâce. Mais ya mokolo moko te Grâce ata vanda te, va défendre ta mura wana. Comprendre? Mais so butu kaka lobi po komaka mabe. Combien de fois nga tovanda mpe na bamalika wana, Grâce combien fois otonga malika ya mabe ke ya mal. Biso tobokolaka mibali bango, bamibali basalelaka bango ya mabe, baza na baconsciente. Ezala Grâce, Carmel, biso nyonso tout le monde, tout sauf rien, même na ngai moko na kati du nombre. Olanda ngai, c'est une fille maline, trop maline. Ngai na ntango olenga Grâce te, kasi olengisanga te mpona mwana elo na envie pas Grâce te. Nga mpe na via na nga bato te. Le boza famille, bosangani, c'est la famille, tocréa famille pamba te. Boso yo afinga lelo, boso sobi Karine ya bokola na ndako na sese na même na opération. FBT SARL, Agence internationale de transfert d'argent et frais de colis. Atelema awa, Nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place Makemba e bayibi nga mbongo. Dada, makambo ya mbongo osala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo, tuni osala nini, oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela. Nous sommes à Kinshasa, sur avenue Victoire, numéro A40, dans la commune de Kalamu, non loin de la maison communale. Retrouvez-nous aussi partout dans toute autre commune de la ville-province de Kinshasa. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo, ndenge tozoloba boye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur. À Lubumbashi, sur l'avenue Chef Katanga, numéro 5 au centre-ville. Au Lualaba, dans la ville de Kolwezi. Voilà, bonjour, bonsoir, na biso ya Congo Liziba TV, Kevin Epanda Lekechu, rêve na bango, mwana moke na bangingi na ye, mwana Nzambe, bokosangana ebele, bokoluka bo détruire, je serai unique et je resterai unique. Rêve Kevin Panda Lekechu. Baningisaka mopepe te, mpo soki oningisi mopepe, mopepe ekozwa ye tombolo. Nga na mopepe, so na ye na memi yo na kei, nga na ye bosilisa bato, na ye bodimine bato. Là je vois FBT misala nde ya papa Paul Fiki, mpe aussi que Exodus ya mama Aline Misha na motema papa Misha. Sans oublier baye bonso bolingaka ngai ya Gisèle Tati, mama Verses motema Prince Giclo Winner. Babi tozala mpe tozala, tomisana kaka kozala mabe nde makambo mosusu. Mais là je suis avec elle, Fivette Mayamba, Abibi bien, en taille, en couleur, en rose, en formidable, excitant, couleur d'été. Ça va? Ça va. Ça va? Ça va bien, ça va. Ça Pourquoi aujourd'hui les couleurs comme ça? J'apporte les couleurs. J'apporte les roses pâles. C'est Air Max. Je connais Air Max. Sac de Fendi. Les polos. On dit les shorts, le polo. Shark. Shorts. Shark. Oh, chat. On ne dit pas short, on ne dit pas les shorts, on ne dit pas chat, on dit short. Chat. Chat, c'est quoi? Chat, neti polo boye na français chat. Soki omoni edépasse maloko babe mami, on est comme mami la, la chat. Dès que mami babi mami neti nazwa témoignage alata polo mingi. Polo na français c'est chat. Neti mami la chat, babe azolinga polo mingi. No apesaka chat, comme ezalaka mami. Mais ntango alata polo babenge mami la chat na français. Neti mami polo. Polo, oui. Mami polo. Mami polo. Ouais, neti na français c'est chat. Ah, on chat. Dit chat. Ouais, c'est ça. C'est pour mami polo. Neti obi rose cassé, Fendi, rose pâle, pâle, chat. Et moninette, c'est bon. Moninette. C'est ça. Et l'oreille vert. L'oreille vert. Tu vois pas, c'est pas la tremblement. C'est pas la tremblement, ça pèse comme un caillou. Ah. C'est aimé comme un caillou dans les oreilles. Ok, c'est bien. Merci à nos abonnés. Merci Naya Gisèle Tati, Mama Versace Motema, Prince Giclo Winner. Il n'y a pas de comme Ya Gisèle Tati, Mama Versace. Aussi que à Olga Aouka, je te salue là où tu es. Na pesho mbote, babi yende nzamba ba Aouka nyonso. Fanny Nakosi, Stella Nakosi, Deborah Nakosi. Ba Aouka, je vous salue ma famille. Et en fait, Mayamba, tu peux analyser ma musique dans les réseaux sociaux. J'espère que vous avez un peu na kanda, mais il n'y a pas de choix. Tu vous avez une kirindika, oyo vous avez presque bino nyonso, vous avez ensemble. Louise boza so ndenge ezalaki te na yo toko yambo a dernièrement lobaki makambo oyo osengi ngai koloba. Tomoni lelo Mour abimisi ba vérité ebele sur ekiri ndika na bino bosalaki ekiri oyo sedi bozalaki ba vrai te nde olobaki bozalaki ba hypocrite bazalaki kobisa no ya Mour anda kobisa ba makambo boye doba no esala nde. Non, esala bien, c'est défoulé non. Alobaki yango déjà ke aloba etondi ti. So ozalaki bien na camarade na ye oyo bazalaki mpona écrire, bazalaki tozalaki ensemble, mais oyo azalaki meilleur ami na ye, c'est Grâce. Donc amoni ke etondi, azo se défoulé, batiki aloba ti ete bazoyede mpe moto ye mosusu mpe ayebaki te na ignorance ke bapesa na intel naliaka na intel, mais nayeba te ke alobaka bongo, tu vois. Nga namona ngo mabe te. Mour ase défoulé, bimisa sanza nyonso. Nga nayebi koka soda moto ya banque so aya te wana moto aolenga te. Donc c'est défoulé comme il faut. Avoué ata bafingi yo mafinga dasa mesana na biso, biso mesana na mafinga ya grave ya te quoi. Ya grave eza te nde yo molobi. Fete Mayamba, sikoyo na makambo oyo nyonso nde ekómi lelo esala bete bakombo na bino ebimi ebele. Tomoni mpe Magali na yambaki ye, aya alobi likambo na ye, oyo alobi likambo na ye. Tomoni ndeti makambo ezobima, baolatisa Babelvi, Bacarmen na bato bayebi likambo te, bato ebele ebele na kati, je peux dire. Naloba yango, naloba yango wana nyonso, nalobaka yango. Nga naka nakokosa makambo te oyo eza yango te. Ba vraiment Babelvi, Bacarmen, moi je sais pas là. Donc on dit je sais pas là. Je sais pas. Je sais pas. Je sais pas. Je sais pas. Donc nayebi mambo eleka te en fait. Nga nazalaki na bango, tonokutanaka mpe toza kokutana kedoki bastaff, vu que matanga bakendaka, omonanga te oyo bake matanga boye, bazongisi boye, bake boye, moi je serais pas là. Donc siège na ngai ezalaka so namoni bango baye na chez les amis pa Malika Mania, nga mpe na ye wana omoni. Donc oyo eza koleka bango bake pa Bellevie ya na mokolo moko tokumbana ngai bango tokenda pa Bellevie. Na Fivette Mayamba nasala yango te. Je dis vrai, je sais pas. So nasala yango, peut-être barappeler nga, mais nga mo je crois pas. Nakokutana na Bellevie soki aye pa Malika wana nde namoni Bellevie. Tosololi so mpe aza nango, apesi nga, surtout mosuka na ye ayebona akoti na ndako ngai, bomoi ndako na nga, tosi tosali video, abimi na ye, ake na ye. Donc c'est ça nde basala barelation na bango, nde bazalaka kokanga makambo oloba. Je m'entends parler na nayebi yango te, nayebi yango te. Kobi oyebi yango te, akombi sikoyo bisa bavérité si bagrâce nde azoloba na boyoka yango. Mour atondi Grâce. Grâce est une mauvaise fille, c'est une mauvaise, c'est une vraiment mauvaise. Mpe so Mour alobi boye parce que ele mosusu alingi avouer na ye, po ye mo mpe na suka abalukelaki mpe Mour, en fait abalukelaki, voilà. Donc ngai naza rara, tozoyoka, tozoyoka, tozoyoka. So nabikela fréquenta Grâce trop wana, nakosi, mais tovanda. Baloba likambo mutu oyo oyebi ke fréquenta ye tellement trop, botambola, bosala bavie oyo bobike boye, basecret ke ya kotambola, ya kobeta na bakati, peut-être non, nakoki kovanda te mpona aloba mensonge oyo eza mpona sepesa bato baotala biso, nosala yango te en fait. Donc toloba oyo eza tozoyoka, tokoloba oyo biso tomona, tokoloba oyo biso toyoka te, ngai na koloba oyo namonaki, oyo nayoka. Donc c'est ça. Voilà, merci Fivette Madame. Obi koloba oyo oyoka, oyo oyo nayoka te, mais oyo namona. Oyo namona. Parce que oyo nini yo oyoka, peut-être oyo mpe omona, oyo koloba na makambo oyo Mura oloba? Non, nayomona oyo Mura azoloba presque ebele, nakosala te. Bozoyoka nini ozoleka te, ana bavérité ebele azobimisa, azokosa te. Moko elle dit vrai, totalement vrai, comprendre tellement c'est pas mon problème en fait. Eza likambo ya Mura, moto asali sortie médiatique na ye mpo na masa na ye. So mpe mati Mura komo déconner parce que c'est grâce moto asali mabe, po Mura aleki ye mpona kosala kati kati. Toloba makambo oyo ezali oyo tobomba bete eloko moko boye nde Sinti alobaka awa, alekaka, alobaka ndoki ya Jael ashokai oyo ayaka ofinga ye. Eza kati kati nyonso, alobaka likambo oyo ya mona peut-être na nini moko boye akobimisa liso mpo basolaka lisu te. So ozalaki ya bon ntango balinga obimisa te, babebana daye, babebana, basolaka te. Yango alobi po bayebake bazala suna ya lien te, comprendre lere alobi yo oyo koleka mpa Sara Matina vai na love ya Sara, aza masala nga nyonso alobi lokuta motoke bino botuki ye. Remi Kovodoka yo oloba bosaniki aza na babombi na bino kutu na alobi te, pokasa osala lolenge ya bana nguba kuso. Ngai me nakangi mbanga na nga parce que moko aso babimisa vete mosusu ya Grâce akokata me mpe koleka ata na télévision te, ata Remi wana oyo nga mo mpe nayebi, parce que makambo na to ntango oloba makambo mosusu te, tosala kaka moto ekota silence, ekota moto asala makambo na ye. Tosala kaka Mour avanda deso, olobi ekoki oyo kuna kuna, mais so baza kotukaka ye, baopesa azopousse nde aloba nyonso tu okoki koloba, po Mour azoba problème ebele na Grâce na bato mpo na Grâce. Mais ya mokolo moko te Grâce ata avanda te va défendre ta Mour wana, comprendre. Mais so moto kaka alobi epo komaka mabe, ozomona Moka c'est un bon garçon ke ovanda na ye, oyoki kozwa problème na yo te, ayoka ne bato soni, alobaka na ye te, ata yo bosalaka boseki mira. Moka nga mpe na basecret nasala na ye, Moka mpe aza basecret asala nanga, mais nga na nabetelango Grâce. Combien de fois nga tovanda mpe na bamalika wana, Grâce combien fois otonga malika ya mabeke ya mal, biso tobokolaka mibali bango, bamibali basalelaka bango ya mabe, baza na baconsciente. Ezala Grâce, Carmel, biso nyonso tout le monde, tout sauf rien, même nanga moko na kati du nombre, parce que ezalaki lisanga tuka mpenga mpe nakozala te batongi nga, Grâce akozala te batongi Grâce, c'est ça, c'est comme ça. Ça bozalaki vrai te na lisanga yango. Etire ezalaka bongo, kobaka te kibasa banotongana te, esanga bongo te, ozosala discussion entre bino te, mais sikoyo bandi te parce que ozalaki sage. Ezalaki mpe baguerre mosusu, guerre froide mpe boye, alobi mpo na nga, azotonga nga, fundi kuna, asali boye. Po tosala mpe baguerre ya baguerre makasi entre bino, mais na mayele na bino sikoyo na média te, parce que koto babasi baza makambo ezangaka te. Ah oui. Tozalaka bato baproblème, bato bapolémique, ozomona. Mais elobi te ke lelo so Mour ayo koavouer na ye, aye koloba na ye, asali sortie médiatique na ye, alobi na ye, ale bokoma kofinga ye balâche bona koloba n'importe quoi, ekoma ya bino kwa kotiola ye, bobeta, bosala kwa bato mo bondimi yango par kanai, bomatie mafuta, bomatie mafuta ena babombi mosusu ebima oyo ekanga bato matoi nde bato baza na badiarrhée, bana batension, bayimeka kochanger mpo na Moura, eyebi yango te. Neti après sortie médiatique ya Grâce, nde alobaki na émission ya Apuchu. Apucha aleki na émission, afingi bino mpe alobi boa balâches, boza mikala. Grâce atikala jamais kotinda bino mpo yebi ezalaki mpe lumière na kati ya groupe na bino wana Kirindika. Grâce ana étoile te, ana vantar ma ana étoile te. Tokabwana te, topanzela motu te, akenda na ye. Nga ti lelo naza ya kombo na nga te, ndenge aningisa mokili kasi aningisaka bongo. Aningisi yango te, bolobela nde kombo na ye. Non, aningisi mpo mur alobi soki aningisaki mpo mur alobi makambo panzu nde ningisaka mokili. Aza chanceuse. Ya ye ti moto chance naza te. Parle d'abord, ya tinda yo te, Fivette. Otindanga neti nalobele nini? Est ce que nga nde nazala na Leke Kevin Mpanda na Magali Kongo na Mani ya Malikana na Rachel Mukuna na Chloé Mukuna na bato nyonso oyo bayebi ke baza ya nga na Fleur Makisi na Balora Chou, navandaka na bango, toliaka, tomela na Badiego na Bajonathan na Batani ya Mabedi, navanda nzo vanda na famille na Baresi Baza na Bamoura de la Prince. Nde navanda na Leke Kevin Mpanda boye, mutu mo afingi yo wana, okanga monoko na nga. Leke Chu so nasala ngo, nakomi ba baseki, nalingaka yo te, navanda na ensemble, bato baza bisika mo. Là, c'est l'amour. Nde tozalaka na kiri asike, tosaliki bondeko. Likambo amour eza ya ngai, ya Leketio eza ya ngai, ya Grâce eza ya ngai, ya Mani eza ya ngai. Donc bato basala défense parce que balingi yo. Yo okanisa yango bongo na motuna mo teke ebimaki aza mwana mabe. Otindanga, otindanga yo to otindanga nga, bamokolo na mwana biso na 20 ans, otindanga nde nana mokolo na age po bino bazala na ba mike. Ngai na navandi boye, Karine ayebi te Gloria afeka ngai, afingi Gloria, ngai otinda ezali Karine. Karine ayebi kutu te Jael wana, oyeba te. Apres lobi ofinga baninga bamikala, c'est pas l'amour. Leka tikoni navanda na boye na yo, ndenge ya bafingo, ata na bacommentaire nalanda, nafingaka mpo oza yanga. So bafingi moto mo nayebi te kuna to tosolola na ye, yanga nini na kati? Mais na olinga bafingo te. So moto ayofinga, olobi ngai na oyo osala repli, parce que Leketu aza ya Fivete Mayamba, nazalaka na ye. So asala bato bakomelanga omwa nde baofinga Leketu te, bakomelaka biso te. Ya bosala grâce bone te, nde baosala grâce eloko oyo soki ya métier, bolingo wana epo komisi bino ke moto atindaka bino te. Saka oza imbécile, oza con, oza eloko te. Jojo. Saka oza imbécile, nga fingo eza imbécile, oza con, oza eloko te. Na mode réseau sociaux ya YouTube oza fi ya makambo, topesa, todégage te. Osalaki mokala oyo nga nakosala te boye, kona tina osalaki boye mpona ofingele bato. Idéologie Karine Mokonzi, tu dis ça toi-même, c'est mon idole, obeta tolo. Ola boye. Eloko moko ofinga Karine Clochard, Grâce Temo oyo lelo, soki lelo makambo etelema na moto, moto abimisaka Bellevue aza lesbienne, c'est toi. Non, c'est pas toi. Pakata gâteau abelaka kuna, eza yo te. Lelo bosala liyongi na bino ya batente mibale, basasa batoro mpo bafaire chier banani. Neti nga botsala boso boni, ngai na boye, nga koma na mbwa bakata singa, nafinga yo, nafingi na Grâce, bino mbale mabe. Soki ata oyo bosala nga bamadame, bosakana na nga te, balâches nde babino mbale, basani mpe batoro, boloba mingi. Grâce akodiriger ne, Grâce akabaka nao te. Grâce akosomela ata chama na 100 $, apesi nga, akokabela ata 100 $. Grâce akolesa na ndako na bana nga, akosomela nga elamba mpo alata makasi. Ngai nde na YouTube, bomona nga akenda Dubai ya 2010 na bana na 2014, alliance bala poto sa YouTube, sa Facebook, na ntango elongi sans make-up. Malembe. Sans make-up, nafi ya maquillage ekende ezonga te, naka simple na elongi na ngai, natambolaka bongo na beauté ya maquillage te, nakata mpe suki na otambola. Bosaka na bato te. Yo oza bacamarade, Sara, tu es des amis, toi. Hein? Tu es des amis, on dit comme ça. Tu des, oh, bien. Tu es des amis. Tu es des amis, ouais. Tu es des amis. Tu es des amis. Tu es des amis. Tu es des amis. Tu es, non, tu es des amis. Tu es des amis, c'est-à-dire oza na baninga yo. Tu es des amis. Tu es des amis. Eh. Et toi, on dit comme ça. Oza baninga te na monde ya YouTube. Oya na ndenge na yo, bima na ndenge ya sans tabou, kobeta masolo ya basexe, kolala na n'importe qui te. Bosa diminution dayo oyo yongo osala mascarade na nini na États-Unis ya baagence, okende oyaka na nini? Atala yo ata na eloko te ya malonga pa bijou lata sudu kelo na 2023 kaka madame alataka bijou ta, ata eloko ya mokie asidemobadedisinyakioka bami bijou ya monene na kingo to mama Olive. Yo Grâce oyo otelemeli, ofinga mama bagrâce ya miyoka na yo na voice ya yo, yoka kolela mama bagrâce ndenge alelaki. Mama wana ayokani ozofinga mwana ye, azotonga mwana, azobeta lisolo ya mwana ye pa mama Mulopo songisongi apesa yo bavoice. Arrêtez, Malupa a rien à voir na makambo. E azali. Oh. Aza rien à voir comment? Azoloba na ye. Mama wana azoloba miyoki wata tevela mwana bie mwana oyo afinga nga. Lelo nga babengani nga komi fazer, mwana oyo abeta nga. Mama akweyi crise. Po ayebi ke retombe na nga pa mwana oyo na sambwe. Mama kota hôpital 3 mois. Yo nde ofingela nga Belinda na nga, ofingela nga bana na nga. Ata balobi natikali nga moko yo okotela nga, soki omeki kokotela nga nakofinga mambo ya salite. Komeka te, t'es méchante. Fille complexée. Osala loyenge na television comme si mutu moko aza loyenge aza matata aso nde nzo de toro ça depuis kebere. Oadora bato mpe ofingi bango. Na mutu okoya grâce ebe na Sarah na pêche yo raison totalement. Opesa raison ya nini? Et je m'en fous de ko préférer za ba complexe de fiorité. Fioté. Fioté? Fioté. Fioté. Et ba complexe. Fioté. De fioté. Totia na ndenge logique des choses, nga ata ndeni nakosala yango te. Yo envie écrit ndika tu yo benga nga Sarah. Tu gasa solisa o makambo na solisa yo bamani nyonso to ngai nazobondela bango tu fivete ololela fivete tamanya na obenge kutu alingi na ye te ye Sarah wana monoko poto lokola poto monoko lokola musomba. Ozalaka ata na soni te okota makambo boye kotika makambo etali yo te. Ti okotaka kotaka kotaka na YouTube na yo nde okoki ko se creer na yo moko balobela na yo bisika olobelaka bato. Milobela na yo moko ti. Soko solo. Milobela yo moko ti. Fi étouffement fi ya kaka bamusu bango bato balingi fi ya pression mokili emona bango mais bosufi na kati ya mitema na bino bandoki. Yo koloba ma grâce po sexe yeki na nga yeki yo kozala baleki bino baba mikieti yo ozala leki te fo ozalaka bebe bwa ba vrai ba tente bino ba dipon dipon ba sans esprit ba taureau moko boye. Passe passe yaki kaka po aleka. Et pesa nga passe par rapport à quoi? C'est mon c'est pas mon problème. Po aleka émission pa na ye. Ngai grâce comme fa atonga ngai. Bato bayebi yango. Combien de fois? Magala aleka te balobaka combien de fois? Alobeka na émission vite fait. Alobi yango mpe na émission awa alobi yango ke grâce aza tonga ke na lobango yo moto oyambaki ye. Bokola mobali nde na bokola mobali na ndako soki mobali yango ya pasha. Ozolanda ngai? Na bokola mobali na kosa na beta tolo ndako yango eh. Soki na biso grâce aza ndako ni ya malonga. Est-ce que ça confirme que wana grâce talobaki? Mais nalobi hein Magali aza liboma te. Comprendre? Mani ngai nabokola mobali, mani nabokola mobali, bokasa bokola na. Kokasa na mobali kaka nde na basi, baninga basi nde balembolaka ye. Soki asa bokola mobali, abosa mobali oyo abokola, oyo abanda kolesa ti na suka. Nabokola mobali na nga mpo nazwa mbongo abokola mobali, mwasi abokola mobali te, mobali nde asalelaka mwasi. Nga alingaka nao bapasha te, du matin parler. Nalingaka mobali nga na maman responsable na famille na nga na na bana na nga naliaka na futaka ndako sentiment basala yango pona sentiment oyo aza mbongo na bango basalelaka mbongo na bango basalela ba nde basalela ba sentiment na bango aza makoki babonga nga nano nabongi te nazwa susu na ntango bokola mobali mbongo napesa Belinda alia ata loso te ata mafuta mbila na bokolela yango mobali ntango nasala avantage libanda na kati mama na nga azolela non nga asala boye mpo nazala bien lobi mama na nga mpe azala bien bana na nga mpe bazala bien je cherche mon argent na ndenge ya bien maleme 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 na osala te mo mokili emona nga lelo lobi nalela na motema. Naluka na nga royaume du ciel, nga naluka ba satan mokili te. Nga na mata avion grâce olala pongi, Sarah olala pongi, lenga na mata ba avion. Lenga na obala bango ba pesa masoto, nga bima na YouTube te. Nga na merci YouTube te. Nga vanda mandaka batu te, grâce na vanda ndaka Karine na vanda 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 ba finga non. Boki na otonga nga, wete masolo na nga, ndako nga funga ndako na yo omona ngo. Nasali inauguration na benga yo yo melati. Nga bomba place na vanda ata parce que naza criminal ta je ne pas voleuse. Moto nyonso ayeba place na vandaka. Ezala kikuku olanda nga place na vandaka. Eza pona koki na nga. Na complexe te. Na ko te parce que oza na nga pe nazala nango non. Vous de méchant là. Oka pona critiquer baninga pona sous-estimer baninga. Yo moto ya mbongo luka baninga na ba mbongo. Oyo bakenda ba Dubai lokola ba bino bakenda ba poto lokola ba bino botangaka ba dollars boza na ba carte bancaire ba solo ba soma solo solo. Oza revenu na YouTube olobelaka Fally kofinga bato pona komba Fally obike nga na madame c'est ça? Bino ba madame. Kasi osoma valeur ya mutuka valeur ya 25 000 dollars to 30 000 dollars to Sarah toi. Ela mokoni denga na vanda na tonga kombono na ndenge mabi grâce. Je sais pas moi. So na bosani peut-être. Non non. Dérangeux hein. Mais si parce que na lingaki c'est ma sœur. Ko fa défendre ba bitumba mususu. Carmel odia na kota bakanda pona bakaka pona grâce te. Oyo Grace abenga nga pe na ba telephone mama tala Carmen Carmen nini yango nga na beta Carmen pona Grace non na bunda pona Grace te soki aza temoin azo yoka nga te. Je l'aime comme nayebi seke nazalaka na yo se masia wa mongala nga na mongala toza moto osimbo te bato baza na baoyoka nga na oloba nga linga na vous vrai boko critiquer baninga pourquoi? Soki nga na na pasi wana yango sunga nga nayebaka eloko wana nakangi yango lelo nabosanaka yango te. Nga naloba eya na commentaire moko boye naosaka bani tosala baémission soki olanda nga grâce nazoyoka tosala baémission nde tosalaka baémission so beni nango mwana mwasi anga commentaire na page na ye mpo na système bacommentaire atia yango na bastatuts azwa commentaire abara kombo yaka vet alobi yo fi akiti mpe abi ayebaki ekosimba nini etindaka ye me tosola toliaka atia yango na statut na ye na pesa explication. Wana grâce. Oui, namoki ah, commentaire oyo. Eza bien. Mama yo fi yango sia akende azwa wapi ana nduta lokola moto ana makwanza na nzoto ye azwanga posta na statut na ye na ye otuna ye ngabi mama nga na finga oda na émission oyo te ya kolanda ngai bozwi commentaire ya bongo otiango nakufi nakufa Kevin na nga akufa ezanga ozwi commentaire ya bongo oposta yango pourquoi na statut na yo bato bamona oyo te mama ah bafani okabinga boyo otiango po ya nini olanda ngai. C'est une fille maline, trop maline. Nga na ntango olenga grâce te kasi olengisanga te mpo na mwana elo na envie pas grâce te nga mpe na via na nga bato te. Le boza famille bosangani, c'est la famille tocréa famille pamba te. Boso yo afinga lelo boso sobi Karine ya bokola na ndako na sese na même na opération oloba ni ata fingi nga rien ne change. Nzambe ya likolo moto ayebi ndenge atombola moto ndenge akitisa moto. Un jour tobeta mpe ka masolo mosusu jour ngonga na biso ekoka ke nga mpe napambolami na nga nazwi mobali na nga mpe abali nga nasali mpe vie na nga tobeta mpe bahistoire mosusu nga na bana na nga je ma famille nga afinga mama ya biso te na tortura mama na nga moral te nayokela mama na nga nazala enfant béni na malédiction te domona fina na réseaux sociaux osambwisanga ata bato bafingi nga ezala toujours kaka bato baka kodéfendre nga parce que baza na étoile moko kati na nga. Biso tozalaka motema malamu te, mais tozalaka motema monene te, mais tokepanzana te so tokabwana ti mais so tokabwana mais tokomi baluka to séparation ya nga na yo mais loko ovandaka na nga otala oyebi te non Fivette te aza fille moko boye na nde tovandelaka yo kaka moto oyebi bisika baboma leka ti wana otya liloba te di matin parle moke nakufa po moto aye motu mpaka wana bajete attrape nayeba so azalaka vrai ya lekecu awa mpe naje mo asali nga so nayebi te na sopani aye zongisela oke eza nga bosani nakosamba nini. Faut beaucoup de sagesse monoko oyo olobaka mingi esumukaka nga likambo oyo nayebi te nakosalela yango jamais ke na nalobama n'importe quoi. Moi je parle que Sarah elle est folle azalaka moto ya liboma mwana oyo baviola na papa abota mwana na papa Sarah aza na bana 4 amisaka seulement deux enfants ana mwana mwa avanda na ngoka pa papa na ye atekaka drogue ana bana ebele so 4 enfants, mère de 4 enfants. Biso babola oyo ata mokoma nayebi kote Sara abimaka te nayebi ndaka Sara te naleta 100 francs Sara te mais Sara ayebanga perruque afungola planta na kimbongo nenda ti lelo asenga perruque nanga azongisaka te. Grâce nga nayebi ndako mais grâce ale ya ndako na nga tovanda mpe ya toseka so mobola abengaka bino bwana ndako de bino est ce que nga riche ezalaki na bandako na bino so naza mobali na nga na bokola oza obligé kobeta lisolo libanda soki osali bongo mpe na ofinga vi na yo oyo osala pa mibali non toza bino aloba ngo na aloba ngo mpe ya mabe. Nzambe nde abimisi grâce na poso botika kokosa bato bobaki boza mabe non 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 non. Après combien de temps libala na esala 4 mois epanzani ebade grâce atortura mobali na ye ya kofinga grâce respecta mibali te mais respecta nde basi parce que avant wana baninga bayebi kazala baninga bayebi kazala mwasi ya pétrolier tanda atortura baninga moral mwasi ya pétrolier mwasi ya mundele. Abi aboya koyebisa bino parce que amonaka elobi bokofinga ye nde lelo bozofinga. Aza moto ya mito ofinga comment? Yango aboyaka mais soki oyebaka. Bo mundele pétrolier abima mpanzu ndeni mpanzu nde pétrolier yango pétrolier yango ezali na coach bavanda baninga bango bawini bamane batia grâce mama lopangu mama lopangu mama lopangu mama lopangu yango bakoma tala dega monene na kosi nasombi lopangu. Moi j'ai pas de problème avec grâce comprendre mais Magali aloba makambo oyo bato akasa kosa akosaka ne te abimisa ba vérité omona ya émission suka naleki na makambo kobenganga so na makambo te etalinga su te poso na bina pete eza mabe etika moko ekomanga mpona ofinga nde soto na obimisa babilo mosusu abosepela nanga te mpo moto asanga eloko ati likolo ekweya te nano kitoko belle fille mère de deux enfants nata libumu libanda libumu nanga nabota sanduta natika yango mpena libanda. Na bino natika mutakala depuis 2007, natika mutakala libanda. So nazoka bapota ye mpo na mama mokili ekutana na mwasi, nabwakaka mopende libanda, nabala mibali ya poto, nabota mibali ya poto. Nga na nabima na YouTube te. YouTube eza mpona kocritiquer bato, mpona olinga na osala na nga makambo na nga, naluka mona sa sorti na nga. Aya esengi nake Dubai, nakasi mbona nake voyage na nga ti nake luka nasa makambo nana osala mpona ozonga na nga nde Nzambe apambola nga moke moke na osala peut parce que bino bokenga mpe nalanda sala tolakende na poto. Ayelaka biso nini? Ayaka biso aspetaka couleur, amisaka couleur ya nsima silu, couleur ya lukala. Avandaka mpona ofinga na basala ya Nzambe, eloko asala ayebi te. Sara aza moto akolobama magrâce te. Sara afinga Bellevie, afinga Bellevie mpona Sila Bisalo, asambwisa, afinga Bellevie, abisi aza na niveau ya Bellevie te. E pardon, Bellevie aza na niveau ya Sila te ata mokie. Lelo tala lelo koma ofinga Sila, awa bakumisa Bellevie, oyo abimisaki Bellevie aza lesbienne, akendaka ata gâteau. C'est grâce te mono, c'est Sara Tola, non? Grâce à Gérard na vie na ye teke nga mwa mwasi ntina kokufa, abosani osala sentiment. Pourquoi eza vie na bino ba sans esprit? Nga nakolobisa Sara na vie na te, ntina kota sa mabe. Eza Sara jel ti bakunda nga nakota sa mabele, simba nga mosimba bana na nga te, osimba mama na nga te. Nga na YouTube, moi je suis pas, nga na nsima mama ofingana na YouTube, c'est pas ma mère, c'est pas mes enfants. Grâce afinga Ivete Kalombo likolo kusu, afinga nani te mpo na Karine. Ngai biso tofinga finga lelo Karine akoma clochard na mama Karine akoma osoma kofinga na Karine. Moto abongo sikoyo, oyebisanga Sara te kola bongo, aza bacamarade, aza na fa yo domona ndeko ya Sara oyo ya nanga oleki nanga aposa ata bandeko neta oyo mona mama nanga ata foto mama ya bango abosi tomona yango. Me akofinga mama baninga, bana baninga, famille baninga, ana bayaya ta monoko elonga poso lokola lifuni ya likalo, lokola mosomba. Tala ata minu minene yango kuna, monoko yango mopanzi, oza couleur, oza pale boye lokola moto azala na makila te. Lashe ya nde yo moko ozobazoba. Mobali moko ozali na ndako azanga ntina, mobali moko baconcordaka même pas na santé na yo te, na modèle oza soit disant madame, moto ya double discours. Oyebi eloko osalaka te, panza makita, songisongi, ovanaka na bakombo ya bato na monoko mpo ozwa moyen kolia. Ose retrouver madame avanda ya YouTube de 24 sur 24, madame te nasala bese jour na tourna émission. Ayi ntango aza kotake Grâce, bino nie boya kozwa korépondre. Mais parce que tozalaki na Grâce, tozalaki na Grâce, afingaka nga, alobaka te nalingaka asimba yo so naza tuna kota yango. Pourquoi soki aza na yo te, na yo te, nakota asimbela ngai yo pourquoi? Makambo oyo minene. Napesa nzela te, nayebiki ya lelo mpe ya sikoyo kobenga so babêtises te mpona ofinga tout le monde na obanga motu te, kasi napesa okende nga te, obetanga te. Oyo neti mama moko azobanga moko ya kovo awa ke mibali nyonso te azobaki ye mibali na ye, est ce que bayesa? Kasi batuna ye kuna, asalaki basentiment na ye. Kovo pede lisoko makasi bongo. Nini? Pede akemba bongo, masoko makasi, kaka mwa mobali ti mobali ya mate, masoko makasi bongo, azoka ti batuna ye. Aza chanceuse, bamibali nyonso. Eza problème de chance, ezalaka babotamaka nango. Prouve naza na étoile na nga, na aura oyo eza, c'est pas donné à tout le monde. Wana aura nga na aura yo moto ozalanga nga na esimba eningisa mokili, ata bakozwa copie yango esimba te, parce que eza idéologie Nzambe apesi kasi. Mais makambo wana mpe munga alobi ezalaki mpe exact, boyoka yango mpe. Makambo nini? Mpo abiki mobali oyo aye mobali. Mais ntanga bato ya théâtre abima na bango, moko aloba mama basakake, moko aloba mama ozokosa na kosa omona lobi naza kokoma na commentaire mpo miso bato bafani na nga nde bando boya. Fiveti, tika, tika, tika. Nga na kini tosanga eloko nga so bazotesinga devant l'état ke na yo mpe naloba oyo bolobaka te. Je parlais tout sauf rien, même chez moi-même je parlais. Nga alinga na nga bekiri te, nga mpe na bato balingana na bango, nga te nayeba te ezala problème nini. Osala nini? Je sais pas moi, eza étoile, il faut comprendre yango. Yo bato babundisaka bato mosusu, balia na bango, baza no bien, babundisi kaka yo. Yo osenga eza mpo nini? Eza don, eza grâce, eza ngolu. Mais nga aza sikoyo complexe te, napesi palpitaire te, nalengaka mpe motu te. Poso ematisi nga so masoko na bando finga no désordre, en désordre, moto abetanga aza te. Esalanga kaka nyonso kuta nzela tobunda. Oza makasi. Nga na makasi mpe na nsima soki tomeka nga tobanda mpe na ndenge système a tobandi batala. Nga na yo. Ben oui, omake mwa mobali na mwa mwasi baosala. Tika na micro kasi. Longana nayeba na yo lelo mpo loba trop, loba trop. Longana nga nayebo na lelo, olinga nga nayebo lelo. Longana baperruque nano seke, tika mpo loba perruque baseke tokola te, nga nabete mabe. Merci Vet Mayaba, merci. Bopesa na baconseil yango secret na vie, tolobaka so basecret te. Lekatu, nga so naza liloko, mutu so alingi yo nde abetela yo secret na ye, mutu so alingi yo te aconfie na makambo na ye te. Moto apanzaka likambo na moto. Lelo mpe nakozwa problème quelque part, nabombi ebeta mama na ngai, mais nzambe ezalisa Leketchou na nga. Soki nakufi beta likambo boye, ayebisaki ngai. Babombaka likambo te. Soki nayebi te na beto likambo na wana te ke naza zoba. Eyaki na laki na lingi na pesa confession na lakisi yo makambo wana. Nabeteli yo histoire ya vie na ngai to na solution oyo nazala nango. To problème na nango, c'est ça. Babetela moto lisolo, moto omoni ke oui, tokende bien. Eza moto mosusu oyo kasi alingaka yo, nzoka nde ye kutu alingaka yo te. Oyo boye omonaka bulaka alingaka yo te, nzoka nde ye moto alingaka yo. La vie, c'est compliqué. Nga vivaka na nga boye, naluka na nga vie na nga na info perso na nga, na obunda na nga, bafinga, batiola, Nzambe kaka liboso, parce que nyonso na mokili oyo eleka nango. Eza problème te, eza problème te, eza chance na ye, aza mutu Nzambe akeli. YouTube epesi nyonso makambo, YouTube efuli mu nyonso oyo asengi afula. Kovo chanceuse azwa mibali ebele, bino ozozwa te, bino bafille. Eza bana ye, eza ya fille te, eza ya tonton. Te, nayebi te Kovo. Eza na mwana mwasi na ye, tika biloko aza pede akemba baresita, c'est ça, asiliki. Mais merci na bino, merci na FBT, merci na Fête Mayamba, malgré aza na kanda, mais na biso regeze regeze regeze. On sommes arrivant à la fin. Nous sommes arrivés de la fin de notre émission. De la fin. De la fin. De la fin. Nous sommes arrivés de la fin. Nous sommes arrivés de notre émission de la fin. De notre émission de la fin. Fin du monde. Fin du monde, non, fin de l'émission. Fin de l'année. Merci Jonathan Dario, merci Gisèle Tati, maman Versace. Gisèle Tati, maman Versace, merci pour tout. Maman Nathalie Fiki pour madame, maman chérie. Moi, je pars à Dubaï, c'est pour samedi. FBT. À Dubaï, FBT Misalande. C'est la maman Nathalie. Moi, je dis que je pars à Dubaï le 30. 30. J'étais à Dubaï. Babi Charlie Azawana, bato bino bienvenue en présenter bino chez Maman Chimène P. Déjà Maman Chimène, eh, c'est que kuna contrat pe kofunga matusu. Et ça la bien. J'espère que biso la prochaine tozame. Na bino déjà na Ngwanzu, tozongi déjà FBT na Ngwanzu. Ezali wana Diego aso na mwasi na Dubai. Mwasi Diego pas na Dubai. Ala mwasi na Dubai Diego. Diego la Dubai, c'est les mignons. Mignon. Boni tata mafuala. Tata mafuala, mama na Renedi. Tata mafuala. Oh aleka tu ya ba banga ba bi pasa nga tata mafuala za moi sa copine nga, ami pour la vie. Petite sœur chérie Caroline Bila depuis Monaco, ya Cornélie, ya Sharon, ya Jenny, maman Clara Yame. Ya Bishe Dumi, ya Bishe Dumi yona. Bishe Dumi. Ah, bon, de tozwa te. Belenga bi bielenge. Ah, bielenge mutu na ngai. Bielenge yana motema ya ngobila. Veut dire que kala mingi te Nzambe akopambola biso kaka. Amen. Bisous bisous. Bye. Esimba. Amen. Merci. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous.